Frères, la bonne nouvelle que je vous annonce n'est pas évasion humaine. Je ne l'ai jamais reçu d'un homme et personne ne me l'a enseigné, mais c'est Jésus-Christ qui me l'a révélé. Amen. Amen. Tobeteli Jésus-Christ maboko makasi. Bandekolanga lelo ekoki koyeba na kozala suka na oyo etali na oyo tozubandaki kolobela na likambo ya losambo oyo ebengami lolenge na biso ya kobondela tobandaki yango mwakala depuis premier point lelo tozoyeba na kolobela oyo ezali 10e point selon mabongisi na Nzambe ngala koki koyeba na kolobete na oyo etali losambo eza koyeba na kosila lelo Nzambe apambola yo oyo yebaki na koparticipe na bapoint nyonso oyo toyebaki na koloba lelo oyo eza comme sous-thème na oyo etali likambo na kobondela tozoyeba na kolobela na oyo tobengi yango jeûner et prier. Veut dire jeûne et prier. Toyebi biso nyonso ko jeûner. Ko jeûner eza mutu koyeba na komi pima oyo ebengami kolia komela. Tomonaka mutu mususu akoki koyeba na komi pima na oyo etali kolia me na oyo etali komela akoki na epe koyeba na komela. Yango ezali fréquent mingi na kati na mangomba na biso. Mais il y a un point oyo biso bay oyo toyebaka na kojenaka ou soit pona likambu to pona raison moko boye koyeba na komi pima. Esengelaka na biso kaka te koyeba na komi pima kaka kolia bandeko nanga na oyo etali jeune. Jeune ezaka te komi pima kaka kolia te. Mais jeune eza pe koyeba na komi pima yo moko na oyo etali bisengwa mokili na oyo etali makambo mokili esengeli na yo koyeba na komi pima. Mais le problème eza wapi? Jeune esengeli eyeba na kotambolisa maka nzela moko na oyo ebengami losambo. Parce que jeune sans prière eza grève de faim. Veni oza koyeba na yo kaka koboya kolia pour rien. Eza na sens moko te. Parce que eloko oyo eyebaka na komema biso toyeba na komi pima ou toyeba na kojeûner eza nde losambo. Veni soki losambo eza te jeûne eza nango na ntina moko te. Amen. Amen. Alors bandeko nanga pourquoi eyebaka na kotinda biso kojeûner? Bandeko nanga il y a des problèmes. Mususu oyo eyebi na kozala na vie eyebaka na biso kaka te na koyeba na kobondela seulement pour que oyeba na kozwa eyano. Epai oyo na mokanda ya Matthieu 17 verset na yango soko bandi na 20 ozokende okomona ke na verset 21 Yesu aza koyeba na koyebisa na badisciple na ye boye pamba te eyebaki na bango koyeba na kopondela mpona likambo ya mwana ya papa moko azalaki na milimo mabe eke na kopondela pamba milimo mabe ekokaki te kobima na kati na nzoto ya mwana wana. Alors bamekaki nyonso bayebaki na kokoka te eke likambo wana eyebaki na kokoma ti epa na Yesu. Pourquoi tomemi oyo ayebaki na kozala na azalaki envoûté mais bayekoli na yo bayebi na kokoka te koyeba na kobikisa ye. Nde Yesu ayebaki na kotalisa na bango boye na verset 21 mpona koloba ete il y a d'autres démons bayebaka veut dire il y a cette sorte de démons ne sort que par la prière et par le jeûne. Veut dire eza na lolenge ya bandémon oyo
bango bayebaka na kobima kaka kati na mutu kaka na nzela ya kogene mpe koyeba na kopondela vedi soki oyebi na kopondela kaka pamba bademo wana bakoyeba na kobima te. Il y a des problèmes aussi dans la vie au quotidien nde tozali okoyeba na kopondela likambo na yo tikala ebisa yo quand tu te sens que likambo na yo eza koyeba na kopesama eyano te eza siko likambo esengeli okota siko na profondeur vedi oyeba na kokota na kati ya kogene pe osangisi yango na losambo pour que oyeba na kozwa eyano. Amen. Parce que problème nyonso tout te eza na lolenge na ngo moko te ya koyeba na kobima to koyeba na kokangola eza na ba problème eza pe na ba malade spirituellement parlant nzambe ayeba na kosala ngo ndenge wana. Il y a d'autres problèmes na kobonde la kaka ya pamba directement au moni kozui solution. Mais il y a aussi des situations où ezo senga na yo kaka te kaka na kobonde la seulement mais ezo senga na yo il faut yeba na komi pima. Veut dire komi pima komi boya non seulement o ezali biloko kolia mais komi boya yo moko. Veut dire omi boyi olobi ke ndenge na sa awa ngai na koyeba na kosala boete na kolala na mbetu te na kolala kana se koboya eloko yo lingaka mingi nga na koyoka yango te na kosala yango te pendant na za na losambo. Amen. Amen. Mutu oyo aza koyeba na kogene azobondela te aza lokola oyo tobengaka bilei sa mungwa. Vedi aza mutu moko aza konyokoma nde pour rien nde toyebaka na komona mutu aza kogene mais aza koyeba na kotambola na ye azotambola na ye o aza censé ya koyeba na kozala na présence ensemble parce que gene eza kozala na présence ensemble wapi na lolenge na kati ya mabondeli yango wana ne eza gene mais soki oza koyeba na kogene eke oza koyeba na kobondela te oza na présence ensemble te la gene na yo ekozala gene ya bapagano eza na bagene ya bapagano mpe na bagene ya banganga kisi bango bayebaka na kolaka kolobe te nga nakoliaka te nakolataka malamu te nakomelaka masanga te nakosalaka boye te kino nasala ye mabe kino likambo oyo ekende kokokisama la eza gene ya nzambe te ta mutu azolobake akati alobi ke nga nde bozomona nga nakosekaka so nasali na dini mabe nakolata kaka bia soki na panzi libala ya Claudine. Là, eza jeune yamabe, là, eza jeune oyo, eza favori par les diables. Veut dire, ozo gêné, ozo mi boya, pour que ça la mabe, pour que kokisa likambo, non, selon Zambe, mais selon Posanayo. Oh, biso, teba kana ko gênaka te pona eke to kokisa likambo mabe. Mais to gênaka pour que Nzambe ne asala nde kati na biso, ça te biso ne to sala, mais yende asala kati na biso. Yango biso to gênaka. Tant que vous gênez pour que yo sala, vous les enzamété. Vous ne pouvez pas sentiment là. Mais gênant pour que Zamba salini a sala kati na yo. Oh, tant que vous gênez, et le quoi les kakala kati wana ezani. Tant que vous gênez, tu vas kala koko mi sanzoto na biso faible. Oh, tant que vous êtes faible, automatiquement esprit commis ma casse. Tant que vous réduire na o etali nzoto mala moko tokomi makasi na o etali molimo. Alors tango to genaka mutu a genaka makasi aza fort intérieurement et que na kati na ye eza pasi pour que sumuka et que na kati na eza pasi pour que akoisama parce que na kati na ye c'est l'esprit qui dirige comme Bible sokotali sabiso et que tango molimo eza koyeba na ko diriger biso Tokokokate, veni na Galate 5, chapitre 5, verset 16 à 17. Et paï oyo, Bible Zoloba, marchez selon les esprits. Là, vous n'accomplissez pas les désirs de la chair. Veni mutu oyo, azo gêné, azo mutu azo koli sakati na ye. Et puisque quand ne sa kokola, nous sommes mukilo kobando komona ngoti na mokote. C'est ça. Yangona ezo eza exercice munene
oyo mokristo nyonso esengeli ete ayeba na kosala nini kokokisa yango. Or jeune na ntango ya kala ezalaki acte ou attitude ou méthode oyo bana Israël babandaki koyebanaka na kosalaka yambo na bango kokuta na Nzambe. Moïse ayebisi bango alobi bomele lokote bolie lokote parce que lobi bokuta na Nzambe. Et que ezalaki mpona kokuta na Nzambe faut gêner. Et mutu akoyebana ko gêner te akokuta na Nzambe te. C'était la manière dont Israël ebandaki koyebana ko gêner pour que bakoka kokuta na kanansa. Bakoyebaka na komi pima pour que bayebaka na kokuta na Nzambe. Et le peu même, il y a aussi la façon dont et que tous en a rencontre dans Nzambe permanent et Seigneur a vu s'auto-gêner. Amen. Ndako ezo gêner et ndako ezalaka et vivre qu'en ensemble na permanence. Parce que tant que vous vivez ensemble la permanence, on sentit que les bosses que bo isayo kolia avant kutu yo olobaki na gêné. Dernièrement, nazaki vraiment la carte na mabondeli. Na lobaki te que nazo gêné. Mais na surtout ki boy na komi na 13h, ngamo na mitu na oh. Na moni tu na liete hein. Bane kolanga soko za na présence ensemble. Posez à kolia et kozalate, ça pourtant kutoye baki au gêné. Et ceux qui ont vraiment la carte à présence ensemble, au moins a posé à Makamunyo Samukile Koyeba Kana Kozala Kayote. Parce que Nzambe Yemoko na carte na ye, Asa Koyeba Nako Sungayo. Et Ebipe Nako Kende na Mboka Moko Ninive, na livre ya Jonas. Ninive Zalaki Mboka Oye Esengela ki Nango Eba Nako Beba soit Nzambe Esengela ki Eba Nako Buka Toko Tumba Mboka Wana Lokola Sodome et Gomorrhe. Mais tango Jonas ayebi na koya ko yebisa na bango ko senga na bango ba se repentir et loko liboso ba se genaki ba gêner pour la ko senga mawa na Nzambe okoki pe ko yeba na ko gêner na vie na yo rien que pour la ko senga mawa na Nzambe et tango Nzambe so muna ndengo bipimi pour la ko lela kaka te Nzambe alimbisa yo et que Nzambe atanga mabunga na yo te tika na yebisa yo Nzambe akoleka na kosala amen amen pe akoleka na kolimbisa yo. Quand il est jeune, il a la confiance. Parce que tant qu'on est jeune, on a des sous yote, on commis un être spirituel. On commis un makambu, oyo, batusi doit cookie pour vous. Mais il y a la question moko, oh, et sengeli na biso ko yeba la komi tuna. Tout le monde a kango. Est-ce que ceux qui sont gênés, et sengeli na biso, tout ça la makambu sous. Et Seigneur Nabiso, tokene musala. Pour que quelque part, Bible est Nabiso, que ceux qui ont gêné, il faut soukola et longina yo, ou la qui s'en a batouté que osa ko gêné. Mais Nzambe, na likolo, ne ayeba ki osa ko gêné. Gêne va publier à Kamote. On est zabo nazo gêné. Et ça, la bagala secret. Amen. Amen. Alors, est-ce que ceux qui ont nazo gêné, n'a pas que musala? Est-ce que ceux qui sont gênés n'ont pas de côté? Est-ce que ceux qui sont gênés n'ont pas de l'activité sur le paga? Mais c'est non. Amen. Amen. Au comment un mot étrange. Pourquoi pasteur a solo batté? Oui. Tant que tu es gêné, tu es censé y avoir la présence ensemble. Bisomoka et le mot ensemble. Tokoki te koyeba na moment tozo gêné to sala eloko mususu to kende sika moko to sala eloko moko boye o esengeli na biso na tango esengeli na biso koyeba na koza na présence ensemble et que biso to sala eloko mususu. Gêné eza koza na ensemble 24/24. Selon le nombre de jours na yo o tie ya jeune, selon le nombre esengeli na yo kovana na présence ensemble. Okoki koyeba na kobimate. J'ai fait l'exercice, cette expérience. Galabande kolanga, ezala kambala nga liboso. Na yoki na kokota na chambre sika o nazalaka kolala. Na mi kangi vedi na séquestré na kati na ndako. Na bandi koyeba na kopondela. Na liaka te, na melaka mai te. Voire même ko sukola na sukola kate. Amen hein? Amen. Na banda ko siba même mai te. Na kati na chambre loko na banda ko sala ezalaki kaka polimbisi kotanga Bible pe na kobondela.
nasalaki liste moko ya ta ya kotanga Bible na ta ya kobondela nde nazalaki. Et pendant 3 jours, oui, ce n'était pas facile. Mais comme nazalaki na présence ensemble, premier jour, exactement mois passé, deuxième jour, mois passé, mais tant que comme 3e jour, na senti vraiment présence ensemble na kati nanga. Et na côté dans la Bible, tant que Moïse a eu à gêner pendant 40 jours et 40 nuits, na likolo na ngomba atikalaka ko kitate pour que asala makamususu na bana Israël. Il restait toujours na présence ensemble. Na kosolola ensemble. Sans pourtant quitter. Pendant 40 jours. Mais le lot comme on est que oso bondela. Mais oso ko yeba na kosala musala, oso ko kende. Ya oso pas ko bondela mais oso gêner, oso ko sala musala. Mais tant nini ya ko bondela. Parce que jeune na yo sengeli za accompagner na prière. Mais tant que osa na jeune, mais oso sala makamususu. On sait le mot au gêner pour la nuit. Parce que prière ne mute ko comme ça gêne na yo est efficace. Mais yo ozo ko gêner, ozo ko bonde la terre, mais on lobi que oza na gêne. Baso kangi, baso boy sa ko lia. Mais baso ibate na ko boy sa ko lia pe na ko tiki so ko lia esengeli ndo oza na mabonde li no okenda ka ko teka pour que se ba tunio so mo le ko lia. Ote to za na gêne. Jeune eza kozala na prière. Amen hein. Kozala na prière yango les jeune. Bandeko nanga okomona pe Jésus Christ na Luc 4. Tango oya ebi na ko jeûner pendant 40 jours. Atikalaka jamais ko kita. Tango nanu jeûne na ici la kité. Tango nanu prière na e fait di 40 jours et ko kisa ma kité. Pourquoi? Parce que tango ozo jeûner en même temps ozo sala d'autres activités, oza na occasion de chute. Et là, on est là. Au moins, quand on est au Kendaki, on est là pour faire Amen. Amen. Oh, ozoko ya na kotambola. Surtout so sa muto olinga likaya, olinga ko na solo. Otambola ka we papa Willy, oki ba okalinga likaya bukuna. Siko Bible pe lobini ni ezate ke pour osali nenzamba côté, mais ça beaucoup plus ce que au kanisi. Siko so raisonner ah o pédaso jeune menanga kota mona badi. Osumuki déjà. Là, mitialo na kati ya mutu na yo, je na yoza sula tina te. Na moment moko ezalaka na bebe biso na sasi wana. Awonta ona zo gêné. Baby singa gela talika ah bon na linga ngomo na yemo na bibona. Je na tumo na kati ya mona. Ya na okata mo. Ya ngomo na kamingi ba église ba memba ka église ba jeune bokela bandako. Oko kito ozo gêné d'église bokena na ku bozo se surveiller na nani mtazo yeba. Aletombo ye pasteur bibanan ba shenaki na bato batamaki batombo ni oyeba bango ni tango otinda sujet de prière on a bango na force. Amen. Amen. Alors dans ce cas oko sanani. Tango décider que lobi que na solo na ensemble. Il ne faut pas obima, il faut l'enregistrer. Amen. Amen. Parce que ce qu'on bimi diable a kosala ka qui va présenter la ka biloko yo sepela kanango. Okotambo anotambo na obie, omonaka mutu moko fa lukoka na ba problème. Wana yoka yo. Obiki pour kana o gêner. Ah, gêner ça nango maloba kolobate, eza phrase te, eza te non, eza acte moko te pour yeba ke non, nga na zo gêner te, eza action, o eza poser. Eza maloba te mais eza action eza poser. Kolobate que non, oh tout le monde a biki pour que na o gêner. La gêne des arbres aventure, oh ça la gêne te, lia na yo, tika makambo do sala. Et Seigneur na biso ba dekolanga, tous à la carte de sika moko orchestre, c'est pour cela. Quand on a ko gêner malamu ezatango koti retraite. Au ça la carte d'église, ozo bimate, matoi na yo eza libanda te. Ozo sala nini? Ozo mona makambo libanda te. Ozo yoka miziki te. Même moi si na yo, même moi na yo, même mobile na yo, ozo mona lisusu bango te. Vedi te privé ya monde. Vedi obimi na kati ya batu, ozo sala ka na nsabilo. Amen. Amen. Tango ozo jeunesse bi senti okomi Moïse. Vedi ozaka kana nsam.
otourne bonzambe ozonga bonzambe olala nzambe olamuka nzambe na suka tika na yebisa yo elongi na yo ekobrille même soki obimi na chaîne bakokwaleke moto oyo auti kosambela bandeko na nga egenanga ndenge wana ntango ekomi na 3 jours na bima nabwaka mpena soyo poire soyo ekomi jaune nayebisi nzambe nabi nzambe nde naza awa nasilisi kobondela me nayebiki oyokinga me nazosenga no eloko moko naza na posa ya sucre ya rouge na gâteau ndenge nazokende wana mama na nga bandaki koteka mpe en son âme abandaki koteka na wenzi ya matete nga nauti debonon nabi ndenge naokende wenzi epai ya mama nakosenga ye eloko moko te me nasengi ke pour que na senti ke oyokinga sala ete asombela nga sucre 100% nasenga ye sala ete asombela nga gâteau 100% nasenga ye mpe eloko mosusu na na posa nalia kaka loso na mafuta amen wana ata nakomi président de la république asina tosalela nga loso na mafuta amen alors na mata boye nakolemba na nga kosakana te ntango nazomata tika nayebisa yo na moma wana tous les démons baomona oflamme amen so outi na gene okangami oyoki makelele ya bato te ekomoni mutuka te omoni televizio te ozalaka na etoko ozolamuka tika nayebisa yo salaka exercice wana tu vas sentir ke bonzambe kati ekokola alors nakomi kaka na wenzi boye eloko ya liboso mama na nga atuninga parce que ma maman me soutenait na nyonso na bandeko kosala ayebisi nga osilisi mabondeli nga na biye nasombela sucre nga na biye mama asombela nga sucre mama ake koyeba na kosombela nga sucre azoya na sucre ya rouge pembe nango asimbi gâteau alors je vois na bi oui zamba yoki ntango nazwi sucre ya rouge na gâteau nazolia nayoka ye koloba tala bato balobaka nzambe aza te nano osala iso wana nzambe te nayoka mama kolobaki alobi ah leyo nateki te vraiment komona o mpenza nde outi mabondeli boye esengaki nasalelo ata mwa mosuni moko boye olia mpo nateki lelo te nayebaki na kotia comme programme bosalaka loso na mafuta bolia amen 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 nga nayebisi mama yango kaka nde nazalaki nango na posa amen alors ntango namoni bongo na bi oui seigneur oza nsambo esengeli na yo tika nayebisa yo pour que ozwa solution d'autre na baproblème na yo mibombana mise coffre sala lokola neti ozalaka te un jour nazwa problème bandeko na nga na musala wana bakotisi nga nazwi engagement te problème moko bapesi nga mise en pied 3 jours nga bi oui musala ebandaki kosala neti nakoka kobondela te 3 jours wana nakokende esika moko te naye na église na bando olala na église nazobondela kaka nazobondela na nsima nga wana nazonga kozonga nazonga bandeko na nga bato oyo basalaki ke naza na mise en pied evanda bango parce que c'était prévu balongola nga na mosala na bandaki kosala bamema nga na mosala mosusu mais bango baboyi vedi bato baboyi élévation na ngai ekomi bango na moma moko babloke parce que directeur moko aye na cousin na ye pour ke batia ye na service technique epai oyo bango baboyaki ke ngai nakende na service technique ntango ekomi bango chef wana aza nindeko na nga toyebani te ayebisi bango ali ko mwana oyo amen atoza na soutien te ya mokili me ozala soutien ya nzambe amen abi mwana oyo koma aza na soutien te yango wana bino boboyi alongo esika azosala puka kota na technique nde sikoyo oyo wana aza ndeko ya directeur nde bino bokanisiki ngai na kobanga directeur na kobanga directeur te bokende oyebisa directeur na boyi ndeko nde mpo akota te alors ebi na kokoma na bato oyo baboyaki ngai nakende na service technique ekomi na bango équation balibo si c'est comme ça soki mpe toke koyebisa directeur ke chef oyo aboyi azwa biso ndenge nini
toyebi tozala kaka toluka terrain d'entente. Alors chef soka c'est lomé na kule comme garçon au kule kasi bakota. Amen. Amen. Nde bandeko langa bayebi na kozwanga eke na moment on a que faisait moi na ça ni j'ai balayé. Amen. Amen. Quand j'ai balayé baye ko découvrir que eza musala nanga te eza musala ya batu sunga foda za la technique. Alors pour que na comme la technique batu bakale batelemi ta batelemi na côté bango mabodeli. Amen. Amen. Taba pesine tumba bike comment yo o linio ke la technique tabi non eza ka se musala nanga bango balibiko comme au tosi bisote ale mise à pied na mise à pied ngabi voilà au salinga bien na chaîner na kota mabondeli tana okota mabondeli na tiki nzamba bundela. Amen. Amen. Etango na bimi nzamba wana bundelinga na kolongwa na nga wana mbala moko jumusu za semika kombo na boy bayebisinga tika babengi okuna yo kakate omoni opiki na biki ni kende kuna ekokota na salaka un mois garçon eza lokwa neti yake akokotisa nga akena ye. Amen. Engala bina kotika feli il y a des problèmes o eza na vie na biso ezosenga tokota na mabondeli to prier kaka te na suka kaka obondela te feli il faut to gêner to s'orchestrer okangami olobi pena nde naza boye ngai na obima te lelo bandeko na nga jeune ezaka tosala 3 jours jeune ezaka tosala 100 jours jeune ezaka nde natalisaka bino eza disposition na yo eza te ke puisque Esther asalaki 3 jours yambo ayeba na kokutana na roi tika na yebisa même les 3 jours oyo Esther asalaki ya jeune akendaki te pendant le jeûne akutana na roi azalaki ntango jeune esilaki nde akutanaki na roi bandeko na nga eza na moment moko okokaka nabeke nga na komona libanda te ngai lelo na komona libanda te na komela mai te na komela ti te na kosukola te mpo na likambo na nga naza lelo na nzambe farafara. Amen. Naza lelo na nzambe farafara il faut nzambe alobela nga il faut nayoka nzambe il faut zala emona badécision lobi nga vraiment likambo na nga na kolie eloko te nga vraiment fuke nasola na nzambe ezo dépendre te na combien de fois mais ezo dépendre na disposition na yo soko lobi ke lelo na olie eloko te na omela mai te eza na bato susu bakanisaka ntango azogene azosufri nde nzambe ayoka ye te mais ntango ozobondela ozogene jeune mpe ya malamu soko ozogene osanti koyoka posa olia te soko bandi koyoka posa kolia lia na yo eza na ogene te vedi oza na présence ensemble te parce que mutu mosusu akotuna obi yesu 40 jours wana banda kolia ne mosusu ono nde aza na banda kolia yela ye biloko kolia te abandaki mpe kolia te mais ntango abimaki directement abandi ministère et ntango abandaki ministère moto akobloke azalaki te parce que atondisamaki na kati na ye kobima na ye na jeune akene église bapesi ye mokanda na Esaïe epai alobi ke l'esprit du Seigneur est sur moi. Comment l'esprit du Seigneur ezalaki likolo na ye malgré ekomamaki ezalaki parce que awuti na kati ya mabondeli vedi awuti na kati ya jeune privé na biloko mosusu ayebaki su te kolia ayebaki su te bandeko na ye ayebaki su te tutu ayebaki eloko te azalaki na présence ensemble bandeko na nga c'est ça oyo esengeli na biso attitude atake bana nzambe esengeli na biso toyebaka na kozalaka meme nga oyo nazoloba esengeli na nga nakoma na ide wana parce que mpe oyo na façon ya kozala ndenge wana chaque semaine tokoki te kozwa tout veut dire chaque jour de la semaine tovanda kabo et toliaka kabo te il faut un jour moko topesa mwe bana nzambe. Amen. Jour so ko fa do bike bana na ngai ko baza bana mike baba bina mai mais biso nyos do liate. Amen. Mais ça te ko liate bo fa ko wandi ko tala TV te TVP jour wana e ko sala te veni bo se grever tika na bisayo bino tout bo sala lo sabo parce que soki bo so lié le côté ce bon le côté esprit na bino ezala kana lo sabo na lo sabo esprit bimaka ndeni ozana jeune otala film ozana jeune obeta masolo ozana jeune ozokene musala là esprit de zobima c'est la connexion dans ça alors on souffre là pour rien jeûner c'est être en permanence dans ça
en permanent dans ça. Mais au coquille, quand on a gêné, en même temps, on s'en est là comme sous. Au monde a tina un gêne dans yoté. Et Keba, il y a d'autres personnes, besoin gêne, comme il s'est en là, principe. Non, gêne des principes. Amen, hein? Amen. Et ça principe, et ça peut louater. Mais gêne ezali, et fait na yo ya kolinga kozana na nzambe dongo. C'est ça gêne. Et ça le là pour que vous ayez papa na bino sika moko. Est-ce que ça principe? Et ça louater? Mais je sais que la nous kaka, on ça la permet na papa na yo. Veut dire yango ne eza vie na yo, cause de la présence dans nzambe. Yango na des vie. Il y a d'autres problèmes. Et je sais que nous sommes tous gênés de moi. Non, nous de la carte, mais tous gênés tout le monde. Comme dans Matthieu et bien à côté de sa mission. Malgré le livre, nous sommes allés ici. Comme le livre, nous sommes allés dans le temps de promoter. Balongola ici. Et que c'est un abisso, tu veillé. Ou tu gêné, balongola. Amen. Amen. Et c'est un abisso, tu gêné. Amen. Amen. Tu es la commis pima. Pime loko, pima nsoto. Tu vois que ngai mikolo te, ngai mikolo na nzambe na nga, ngai mikolo na lupanza. O sentir, ce qu'on s'enquestrer bande kolanga. Et que okoki même oyebi église moko oyebi que église ona soko sengi pasteur wana ko kondima. O tikinda kuna yo. Aucune église wana ofandi. Moi, dans une expérience wana. Amen. Surtout quand vous salate moment ya kokotaka na puzindo na nzambe na katia mabondeli yangwana. Parce que ceux qui beaucoup plus aux sala et comme à la biso moi kokoso. Mais il y aura toujours un temps. Non seulement il y a 3 jours, 21 jours, mais le cas à un jour moko. Obi kengala obima lelo te na kanga bika na chambre. Madame, bo lukangate. Nalingite mwana a lobate loko atuna ngate loko na pesi bino nyoso boko tuna ngai eza na liboso na bino nga nazana nzambe. Amen. Amen. Alors ceux qui bana batuni papa na bino sali na chambre yebse azana nzambe. Amen. Amen. Maman na bino osani nini? Maman zo solola na nzambe. Là bana ba comprendre que il y a un être vivant. Oye sengela kana biso do sani bito solola na ye. Mais chaque fois bazo mona okaka dengwana ozoyaka munene oza tete il faut to lukato koma grand na kati na biso nde to mona le beau ensemble. Amen. C'est ça ya mwana eza gêné et prier. Même à et tonga eza awa to gênaka te parce que to sakaka na problème ko nzamba sala te mais to gênaka beaucoup plus pour que to kolisa ki molimo na biso veni Kibokati na biso et kokakoyeba na kokola parce que ce sont veut dire et ça na esprit ne dirigeaka physique même toza awa ceux qui toza animé na molimo na nzambe te et ça passe pour que to kokakoyeba na kosala na ça car Bible lobi o nyoso ebi na kosala conduit par l'esprit de Dieu yenda za moi na ça. Amen. Amen. Toti katen soto et ça nini emema biso na Galati 5 so kiti na kati na ngozo mona pour azolobela biso o eza nzoto oyo esengeli ete na tango ya jeune to buka eza impudicité eza ivrognerie eza péché tango nazo gêner péché ça na pouvoir likolo na ngate nazana ko mona makambo so pa tala ulo nazo bisa osala les exercices wana so ko sa kestre sika moko o bondeli nzamba ta panda to so ko bibi mo mokili ko aneti et kufungola yo miso mokili fait du comme si l'utilisation de tu vas sentir mon numéro mystique parce que même mutu oyo assemble la soka mona ba oya uti. Amen. C'est ça yango nde ezalaki oyo esengaki na kabwana bino yango oyo panda tanyo so oyo tozwaki mpona kolobela oyo etali koyebala kobondela koyeba tina kobondela eke nzambe atindinga natalisa yo lukaka ozwaka ta jour moko omipima. Amen. Amen. Opimi kosukola opimi nyonso opimi mai opimi biloko ya kolia mpo kozala toujours na contact na nzambe mpo na likambo na yo omona nzambe akoyeba na koyanola yo. Amen. Amen. Tobeteli loba nzambe